Donc ce qui n'a pas qui mutumo on entend la mabe na wenge musique à maison mère l'aime sous peut-être un qui n'a déplacé na ouera té na sala 4 voyages dans le roi de la forêt. Maintenant na sala 4 voyages na ouera c'est que na sala qui bien. Pour comprendre que na wenge musique à maison mère mitema mabe eza ebele. Roke pa ngola na komi lola ngola pe boy pour simple ça zongi na ndenga ki zota mwana moi keti ata moto no moko zota mwana ngo. Mais ce qu'on a fait na parler ba benga na téléphone na tongo. Alors simple so voyager to na liste à voyage. Au commune à Katia, il y a la samba, on répétait. Et puis, jour, on a ça la maman na vocal, moko est volontaire. Monte mananga yenzali sita bolingono. Kota yo navigue bongo peyo mona. Vitel caméra wenge. Et ça papi kakona est bien monté. Na banzi binu nyonso lusepeli po abumuni ya binu bulingaka mubaji ya lulendo na Radi TV na binu bulingaka Radi TV. Allô. Ah, Christelle Bongondo ozali moto ya liboso na bengi pona koebisa kubukana te s'abonner na Radi TV kuna okokuta ba émission. Ah, olingaka pe mobikisi okomona mobikisi na bilengi na ye ngeli ngeli. Bo s'abonner, vraiment bo s'abonner. Ekoteri bino na banda kugi kamata kaka musapi ya pamba pusa na sabone wana opusi odobeki kaka na nda okumona ngonga mupe bimilio odobeki sosi na ngonga mupe na nda mbala moko mubimbuza sabone. Chicago kwa me lokola makambu babi Radi TV nde makambu lokola Chicago kwa me makambu bo s'abonner na Radi TV nde makambu check ya balobi to s'abonner chaîne za moko oza posa wala na information nyosu ya Congo kaka chaîne moko botu na nga komo na ngonini Radi TV. Donc s'abonner, pera lomi, s'abonner. Aïe, balbi za koyinda. Yonani ozo zela nini pozo fanda pourquoi bongo, hein? C'est moko. Et na ngope na mupepe na ngotala kaka Bosco Bumba akoti makambango. Babi Radi TV des solutions. Boss Emmanuel, ngana lela Boss Emmanuel, s'abonner. Na senga tout le monde à s'abonner pour qu'on ait ba théâtre bien, ba émission bien, ba gag bien. Na kaneki banyakala, na kaneki Radi TV. Tala, biso kakabwe na Radi TV. Mama ngai. Tokena ko ki pass. Radi TV. Radi TV bomi. Mama zo papa ku mama shiro mama shiro yumulingo ya motema vina ngae raja kanganga singala kingo atala kimisia nazongela kadia. Balabi to s'abonner na Radi TV. Bon s'abonner Radi TV. Ya Boss Emmanuel na Radi TV. Radi TV de makambu. Radi TV solution. Radi TV pas problème. Radi TV a une résolution par mignon c'est besoin Luka. Donc bon s'abonner pour boulot makamba kitoko ya awa. Nyo soko Luka awa na Radi TV ezali nkela yangani nkela elela. Moita koseka mingi te po rolota ngai. Na Radi TV. Place oyo bapesa makambo place oyo bazosopa mafuta talaka Boss Emmanuel Janga Samba.
Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous êtes en train de suivre cette émission Top Panzama Solo, émission Nabino Boningarami, présentée par moi, votre humble servante Baby Love, la chaîne Nabino Boningarami, Radio Télévision des Makam, Radio Télévision des Solutions, de mon boss Emmanuel Djangassamba que je salue, sans oublier mon cordon Bosco Bumba aussi que je salue. Un grand merci na tout balinga émission na biso, ba nyonso balinga ngai. Pour l'émission na biso lelo je suis passé na plateau, na zana invité na biso Simplice, yende to fungola ne peto panzane ma solo lelo. Bonjour Simplice. Ouais, bonjour. Bonne santé. En tout cas, pendant nos moments, on peut perdre. Hein? Okay, c'est bon, Lilobani nous roloba na bateau bolanda biso. Moi Liloba, na baro bolanda biso ko loba. OK, na pesi pena bambote belé na bateau balinganga, na bateau bayebi ngate. Et puis na pesi un boss Emmanuel Djanga. Ah, na Radio TV donc on a pena na habité à ce na robenga ngoni ni biso mbale. Et donc et na pesi bonto mbote. Biso nyonso toyebi ba raison o longolela ba place outa bisiko outa na ba raison o longolela e pa ebisa biso ba raison mais ngamoro na sali ba recherche na ngamoro personnel par rapport ya longano la maison mère raison pena o longolela maison mère parce que Evan de nous a bien té comportement na yo ezalaki bien té raison yango wana onga na sani recherche mais yo ozotambola na komba papi kankolo mnoge no ocho mpandi likolo yenda sala olongwa yende boye yango tongi éclaircir biso non bien toyeba balanzara télévision bayeba nano réellement raison ezani comportement na yo to papi kako. OK, merci. Omoni o tuninga question mo reza bien mais nazaka vraiment étonné ce que le but ko sala ki ba recherche na yo personnel pour yeba pour nani Simplice alongola ki na wenge musique à maison mère soko sala ki danseuse mais maman na bino a pekisa otika ko bien na wenge musique à maison mère lem sou maman bino bono ke note Baby Love qui ne bino note pas bébé Chanda pona mais parce que ndako lola raté moi be sike tanga rezata c'est que la recherche nanga ils a bien été donc ils a bien été donc bien fondé té yo nous en la vraie version alors expliquer biso toyeba au sali ba recherche mais au komi na yote na place ba recherche donc soki na salaki mutu mo na nota mo la mabe na wenge musique à maison mère lem sou peut-être ngaki na déplacer na we raté na sala 4 fois dans le roi de la forêt maintenant na sali 4 fois na we rap c'est que na salaki bien dans ma base pas yé mutu to tanga wana na kotanga communauté parce que na bona ça ele propagande na ilo mo bon italien mabe yango yé asala nini toyeba vraiment eloko nini papi kakola sala oyo yo etikali pa na o mabe toyeba o mabe yango ezani omoni na wenge musika maison mère lelo yo ezane c'est un exemple massa moko auté pa ya nani misena biso ta na wenge le bogar cappuccino azana maison mère mais na minute oyo bazo yembisa yete pona ba faire rando oyo cappuccino c'est on a les rois de la forêt. Oui, pourquoi me défendre votre mususu? Na pesio exemple mokie pour comprendre que na wenge musique à maison mère mitema mabe eza ebele. Et bien la minute au mutongo wana nzambe vraiment merci pour mutongo wana yena les rois de la forêt ba yo konate. Merci Seigneur. Yo pesika exemple ya mututel yepena ezo simbate. Biso tongi toyeba Simplice et loro nini ba wela na papi kakol kwa longwa kuna. Omo pesa par exemple mutu pe nani mutu kingani yepe boy oya yo ndesko donc toyeba donc comment toyeba ya papi na pesa ba mote sikazali chef na biso papi kakol et là on a longola maison mère et pas les rois de la forêt big boss papa n'exaucé na gladi et ça pona au moins to ba misembo nana posa fona voyage kana kene ba place moko boy opoke oyele lo somi pe carré moniki kutso ko keno ki kutso kana de nem sou de seka fufu et nga naza commerce tellement on te ka ba fufu maintenant je n'ai pas ngola na comme le ngola pe boy pour simple ça zongi na ndenga kid zota mo na mo keti ata mo moto no mo zota mo na ngo mais ce qu'on a fa na parler ba benga na téléphone na tongo alors simple so voyage to na liste voyage au commune na katia ya la samba on répétait et puis jour on a ça la maman na vocal moko ya volontaire Monte mananga yenzali sita bolingono
kota yo navige bongo pe yo mona ndenge ya yo bolingo etondi ele ezoloba wewe mapeka kole je t'aime j'ouvre mon cœur bébé chéri viens y entrer nasala vocal wana wenge jour ya voyage Angola bato babeta maboko batuna pena moto na bwaki wana batuni ye Tona tena vocal na sai na bwaki komo wana te papi kakol. bon ndenge lobi sikoyo Sikoyo na ebo koma binemi. Bolobana te. na pesi mbote to solaka bien donc ozo comprendre même na soloba yo solaka nanga donc sikoyo comme na makambo penanga non faut simplice à voyager mama na ya na valise na tena mutu bato musu babole kelem sino ke kwiti mais Angola okomi na la samba boye batiki yo pona un $50 moko boye ya frais scolaire Minerval la musique ezali. Comment ça explique un peu, tu comprendre tes $50 à frais scolaires, Minerval la musique. C'est quoi? Mais la wenge musique à maison mais va foutre Minerval, oui bien on te. Comment explique? Chaque mois, à la fin du mois, tout comment? Chaque répétition. Chaque concert faut foutre frais scolaires, frais musical plutôt. $50. Bah 20. Non, c'est bon. Eh, il y a Noël bien on te. Autant que maman balana non. Vous allez maman prophétesse. Vous avez ma kama wenge nini. Mais si on sait ba recherche. Yo singa ba recherche nanga za bien te me comprendre ce que ba recherche nanga za bien. On a bisu yo Minerval ne Minerval. Ce qu'on a tali kenga na zo ya pona zo mbongo natangisa oradi natangisa Israël. Son abi misana futa lisusu. Et comme ma tiki toni nazo ke la pe misite pona yebi misiki banda na botama nazaki na tiki na otanga na école primaire menga na yemba. Donc c'est ça. C'est que yo na papi bobé bana parce que bachamo vraiment bowana Minerva $50 chaque répétition $20 $50 $30. Parce que pourquoi pas au ibisa qui y a Noël qui non boy pour yo bien y ba ki ngote. Pourquoi pas au ibisa na place au longwa ka boy. Au moins na wenge musique à maison mère fais attention. Pourquoi n'a pas attention? Attention na kata wenge musique à maison mère oko kende pamba te mala moko tout droit au beat et pas ya le roi de la forêt. Oko kende tsanga te maman. Il faut les capables. Vital caméra wenge. Et ça papi kakona e bien ngote. Ce qu'on m'a mutu na le roi de la forêt e ba ngote. Qu'est-ce qui empêche que Obo Van c'est peu boy bise que non papa et tal kamwezo li kaboy bobangara Guy Bilima pour na kata France aza master ya le roi de la forêt. Viona bengangai pendant 3 minutes asingabi na otine le 100 €. Otsa na poche mais ko longwa wengete na yebi sa lobi vie. Zwa mbongo no. Salam amo sala na France ko pesa ngamote pona zonga te. Et puis na yebi o mamonga na oloba. Na yebi. Wenge. Tika na ngaka combo. Tika la combo. lo za soute Tika la combo. yo za soute nde wengi tseli Avant que tu ngana ya. Tant que ba faire balongo ba faire ba grand chanteur balongo wenge musique à maison mère. Ba héritier balongo ba ebo ba grand chanteur balongo. Autant il en a na minute où ebo Nicodème faut chanter. Aussi. Nicodème ça le cappuccino pot de fleurs na wenge musique à maison mère. Hein? si mignon so e kotati Net. raté Baby qui est derrière moi. Jésus. Il pense que Jésus a si manangai. Ata yo yen ngen nini. Donc des gars. Donc ngana mona bango, tant na makambo parce que eza mission to sala. Na yebi que ça peine mission. Ba tu mortal ngo partout dans le monde. Ouais, mais tina nini Olivier longola wenge musique à maison mère. loba Non, nous j'attends yamba Olivier. Calé. C'était un grand chanteur. Aimbaga bien pour nga à part ma bia la J3 et ça Olivier. Azonga sima asala marche en arrière na katsa la samba. Alors bimo kono zonga wenge musique à maison mère. Nabi mana maman abotanga. Bon ce ko tu yemu tatia ba vocal. siko yo tango zo cité ba comment ba nyonso cité wana po ba sentir que non ma beza pena na maison mère que yo za bien té
yo ndoza bien bao balonga pe kaka bana ba raison balongolela donc maison mère ndeza mabebi no nde boza bien yango cité po pe so moi poids ozo moi raison tala kutu kingani alongwa kingani to raison ezaka ya Minerval à part Minerval raison monsieur na bwaki bato na ona lobi wana eza pona linga bango mingi yango na tiki bango ba cappuccino bale boga na pona linga bango trop yo na lobeli bango et pona Minerval eza li kamulongo lesinga et donc eza li kana longa wenge musika maison mère te naza na yemba bien wana ko sala blague te boss Emmanuel ayebi que simple ça grâce en terre mais ok place moko boy oyo bazo yeba valeur ya artiste te c'est pas bon et puis on a répété mardi repas coulisses de 9h à 22h ko lia na frère non moko na ndenge na yo moko mi bisanga vraiment na longwa te raison ezaka Minerval oui to yeba nazo insister po balanda radio télévision pena bana pour ça ba yeba raison ezaka Minerval to lo frais musical première raison frais musical deuxième raison eza malika bango babonga surtout bonga te yango neti lelo ba ofutela nano ça va c'est bon un voyage mon pays il paraît voyage mon pays au tikala pe au papi comme takata ka boton na libeko sina salije c'est na kanda ba voyage nyonso mais en déclare ton no tuno poto yebelo na lo na kombo non Minerval voyage pe donc to tse nyonso na kati mbala moko ya assemblement quoi na nyonso na kati donc tout yango wana et puis bon pona ngana comment siko ko sala nini ko boyaka ko tangaka kombo ya mutu wana na ba émission na nga vous comprenez parce que pour le lo ba mona musicien ba zo mona ka bimi pa na bango ake répétition mais ba bité ke elo ni azo kutana ngo kuna et bile basana ka sa wenge musique mais meti lelo non ba mata podium te mais ba pesa ba mbongo na ba $10 ba $20 ba pesa ka pa ya sala tester vous avez makamona te vous avez que non moteur luka boulot na ye aye amati a travailler mais tant que ça moto pesa nga demande oui c'est bien ça entreprise mon nene le roi maison mère il faut ça la demande mais demande bato basana la carte ba comment rouler ba mbonga ba musicien ce n'est pas bon quand même ce n'est pas bon. OK c'est que tu retenir que non de part il y a c'est en plus na maison mère Isala qui par rapport il y a ba Minerval ba ndeko pesa ma ba frais et puis na voyage ndé makamuli kama voyage ndé makamu c'est en plus au début si peut bien que nous avec Minerval na mamba voyage to ponisco place aux ana minute et pas bien affilé pas que voyage ko yo tikali c'est que au longwa pe bar c'est ko tikali surtout on tourne bongo ah ba ke suwapi ba ke loandat oh kaka ndenge wenge kenaki même raison full boss bien affilé. Donc nabi ke ba bon séjour na Angola nabi ke ba na Angola ba mbake bien bref on est sur le na tongo atindelenga ba vidéo mo betanga comment en tout cas donc ça va na pese ba mbote pesa en Angola c'est ça pour yo OK ite pourquoi otikali pourquoi aux incompétents aux un passeport té to yo na président na yo bina filé ba aux un problème mo bo là qui peut-être to yo ba raison so notamment na ça qui normalement na tamola na so passeport na ngai na passeport deuxième il y a le bosso non incompétent ah OK na incompétent mutakoza ala incompétent akoyema na wenge musique maison merte o kutu bina filé na le kawanaza mutabimi senani fati dénigrer bina filé tout solo là comme les quand la maison merte c'est que yo le qui a sa capacité mais tata na tanga formation na maison mère ngana na formation na maison mère c'est que na sa père na e nous a père bina filé to solango bongo to solango bongo solango pela abi pele que non simplice abenga ngono doyen parce que oui bina filé lelo yo aza koko ya wera mais ngana za mwana ya wera koko ya wera te abenga nga papa c'est ça doyen dinga lo ba bongo je suis sûr que non na ba liste na yo on attend apona ki apona bato ba ki voyage je faire aux attendre ta bosso parce que ça doyen pourquoi pas azuyo ta azuba mitusu yo tikali pourquoi nazo ki dolisi lundi pourquoi okina bina filé tes voyages au tikali raison izani balanda radio télévision bara très curieux bang baïba non les raisons eza pour na voiture parce que non ki dolisi na contrat na dolisi est-ce qu'on a ki angola ne
parce que ça n'a pas de orchestre. Mam to sola yo bien monté na bina. Ba chroniqueur ko to ba okende ba fisi wa ba okende. Uwa yo mto yemba okende. Ah, oya boka pa no boki ba DJ boy. Akei. Ah na ebite hein. O ya kei. Fisi wa. Mais bisi yo. O sekisinga makasi fo. Bon, togolo bangote. Ok, omoni tina ninga na ki. Biso to panza masolo. Ah, ne faut to panza masolo. Fisi wa as journaliste, chroniqueuse akei. Simplice o nga doyen, o nga kutubu atikali. Raison zani. Webi poni na kei. Ok. Ake poso ba beti nze mwana fo sala eloko wana. Bina file poni oboki ba DJ bele boyeko. Sumto sala ngo azate kaye yanga kei. A participer na kata signal fa kende, c'est normal. Mutalo bango isaye, isa fisi wa mutalo bele. Yid. Voilà les affiches sur mais après na bi atanga kombo moko boye, fi moko boye, atanga ko ma fi atanga ko fisi wat. To bimisa bongo, fifisi wat. Sko fifisi wa ndi mtabwaka ilo wana to yeba te. Donc omoni mama msusu ngana yo tozalaki na biso pe wana te. So ça fifisi wa mais fifisi wa azana ngola na full boss, ça va, c'est bon. D'ailleurs, pour qui professionnalisme, moi, il est au moins pesant entre bango, t'es à coucou, tu es habité. Et t'as le cas, bon, balenga na bina ngate, c'est un peu ça la parcours na yé, ou yon sala, c'est ça. Ok, j'espère que non, pour comprendre, ndingi to ki ndalire to ki ndele non, et pas na maison mère à l'ongora po na Minerva na voyage. Quand on peut tout le monde déjà que non. Peut-être que Minerva les causes à la oui tout na wa to yeba mais le camera voyage déjà izawana que non simplice batiki ba ke voyage na londa yeba tiki est-ce qu'il faut créer peut que simplice pas longa maison mère ya ronde likambu ya ronde vraiment likambu est-ce que longa maison ou longa et pas bien affilé parce que voyage té aux autres ba question mo ça bien on dit bien affilé aibi auto solo là et peut pas bien affilé maramo ezate po ba mission tout baza wana ba ke ngana doena bango to balana bien affilé na palais Sombale. So mona ke Angola te pour na ba propre production nga na okisa na dolisi. Parce que to solo na mona mai bongo. Na na concert na dolisi na merle bouton. So nza masungi lundi na ko zala wana na dolisi poto betango jeudi vendredi ton na concert. C'est ça. Yo le blabso comme qui doyen, to yo comme doyen abete la biso mo mo boye c'est pelisa balandi tout à la télévision et ça moi bien. Motema nanga emema nyonso ya malamu na mabe lelo ememi kilo estoma nanga liya nyonso misuni na ndunda lelo elie nango bolingo e atomioki nga na leli nzala lela bilei te motema nanga etonda kala e o bilei ya motema nanga eza yo Fabrice teka nanga maoma bolingo eza compliqué yango nati bien oui bien félicitations mais apparemment oui bah kitoko le cabine affilé o le kai nzambe ngo ba polémique mo na émission nalinga nani ina affilé non full boss bosoki oyoki ya ye olobi na l'équipe bon soki ya volonté c'est que na l'équipe on balé na ninga mabe o l'équipe ina affilé c'est que tu affirmes to yolobi bo c'est que bato ba tala biso pe balobi ah l'équipe non c'est que ndengo lobi bon pe balobi bon na ko ina pe ko le kai est-ce que o lo bana ende président non actuellement tu assumes ce que tu dis full boss collègue simplice collègue président collègue parce qu'il bosse à la musique à part voilà non c'est président collègue tala mamna zolo bano oyo balobi Iniesta joueur de mora monene ya Barça te mesona ndenge pena na te sona bana mo mosa na nini mama sa pembe otali comme si nzamu na satana mabe e mama na zoloba e bi makambo na zoloba bina filé c'est mon collègue tona benge su bina filé asala pas fanga na wenge to sola c'est ça surtout on obeta ba moto sala na ye to ko kena msota ba 50 minutes le collègue sala ni bref pour normalement moi qui respecte le président on dirait zati ozoye kaka
normalement moi il faut pas respect moi ça tant que vous avez une maison mère façon ñu banda ozwa we ranson nandingi na mo na ozwa bina filé on dirait ozwa bon par raison aux amis ne bo banda kala bo na comprendre ni mais respect à toi allez vous ba maître ya groupe tondeni binomi bali ba boss ya groupe to yende boss mais respect à toi la lolu net à toi mon président Igé bina filé full boss nangaki trop na pesa ki respect belé là c'est mon président donc bina filé to zana biso to za pena to za ba kinga na okedolizi songa na ye ba pe ba ye ba repéson na normal. Ok, toujours chité déjà dans l'émission na biso tout comme déjà presque na fin mais question na biso ezabo par rapport à Simplice. Ndé ba on ba ki voyage bongo, ndé yo tikali boy. Qu'est-ce que tu penses faire? Au Vandaka boy, ozila ba on ba ya to le temps ba on ba ki pe voyage tu hein, ozo lukelo mo boy koko sala po ki ozo occuper pendant temps non ba on ba ozala kuna. Donc au ça ni pendant que on ba za kuna yo ça tu penses faire quoi? Simplice aza akani maborote naza mission et miko baso benganga mais c'est les chanteurs nazo mama kasi mikolo naza en plein studio nazo sala nzemo moko nasali nanga single te nasali pe orchestre te nasali pe nini te na maka nzemo moko na studio et nazo mbelango ipa ya boss Emmanuel Changa donc eza nzemo na ye a proposer nga na mbela nzembo. Non, c'est une permission et pas président. Tout soleil, ça va. Donc ça va. Non, c'est un plus ça, Moutouté qui est pas au Kangara, dans le mouvement. Anzimi. Tant que on va faire ça, parce qu'on va faire un peu de sala. On va faire ça, Anzimi, pour on va faire ça. Tant qu'on va faire Dolizi, et pardon, Angola, on a que Dolizi, c'est que tout solaki. Donc c'est que pour la chambre tout solaki. On a en plein studio et dans un manzé, mon mot est à rumba qui toko. Pour mon boss, hein? Emmanuel Changa. Non, non. C'est qui extrait dans où ça va maturé. On a la salle ranga pour la banque raté. So ba yibi. Ah, nana ba foka nanga. Nasoko kate ko supporter ba douleur na yo Emmanuel Changa nangai. Ma boss Simbanga tokatisa océan ya bolingo nanga na pesa kio papa lelo yo tikinga isolé na couloir déception na zone la pinzoli nanga esali nango ba géographie zonga ta simbanga poto bina rumbango ya love bolingo ngona yo Emmanuel Changa ekomisinga likukuma bébé zo nanga s'il te plaît maman. Parce que je pense que le boy, quand on s'en rend compte à mon boss Emmanuel Changa. Et on a habité boss, on a habité. Donc à l'équipe à tout le monde, on a beaucoup de choses à faire musique à maison mère. Il y a des macam, donc il y a des coups de solutions. Changa samba que je salue. Il y a un somme au Saranate. Donc tous les gens chaque jour. Et en tout cas boss, nous moi est vraiment au Saranate. Donc ça n'est en plein studio. Sans plus de royeba, ce qui mon producteur à mon ami qui est dans le bin à produire Simplice, en dehors il y a bien affilié au ça un album aux ondima. Ce qui est le producteur ailleurs, abi qui est Simplice dans un pour ça na produire yo. Et ça maman bon ouais. Là où on reçoit la paix featuring na bien affilié. Na go bien tout ça le featuring. Pendant le moment parce que hier mon côté comme en décembre en janvier à ça la label. À se produire ma jeune talent. Et là, on appelle on s'appelle produit mon robot et bien on servant c'est un peu 50 ans produire Rio au Yemba au Kende. Et ce producteur a c'est pas paquet Angers. Non ça maman non ça là. Et pas ni boss Emmanuel Changa n'est trop seul là. Ça veut que simplement ça va non produire Rio. Je dois le faire na mission. Na mission. Faut na beaucoup la bana ngai, faut na beaucoup la mère nanga, na ça peut na musicien. Ndo uzala na bina filé bongo tu au penser na moi avenir te kende na zana ebo tout ça maram tout penser opportunité la nga na kende na tikae donc comme si vous allez te pèse oza très à l'aise ko le kana mami musique maison mère mais ce qui le loba bisinga que politique na longwa to ko zala binemite na mona mai mais to ko bana ko solola parce que eza musala nga za musique
quand yo nongo fani moso bisinga ke net anniversaire ya Iniesta eza kala mingi te kaka anniversaire ya Iniesta eza kala mingi te awa tozo fetango bisinga ke non c'est une fois mélange de anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Iniesta. Non ça nango. Ya ndenge moko na anniversaire ya nani zo ya wakala mingi te mdaso ça na France awa. En tout cas vraiment à ça en France comme ça kima Fabrice Nan. OK. Alors on est calaming te wa to so fêter pe une année de plus c'est pas ya Fabrice Mangala papa Ephraim. Vous comprenez? Le tour pe na wana ke joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Fabrice Mangala. Joyeux anniversaire, Zambia batela yo Fabrice, Zambia zalana yo Mangala, Zambia zalala yo Fabrice oh. Tout ce que vous sur bongo Fabrice Mangala pena na kata France, papa ne frama yoki qui est simplice musicien moko boye, azala na wenge musique à maison mais assez pas bien affilé, assez lié moi et loko mon pour na anniversaire na ye. Ah ouais, simplice notamment $200. Et ce nga pe pour na clip. Simplice Azab Bongo. Ça va? Mais Simplice yo olongwe ozalaki na bosso pas Bill Clinton ou Ranson le loze pas bien affilié. Nzembo nini o tango kendai ko sala test pas o Ranson nzembo ni oyembaka o isaka keno azwayo. Amonanga Adrien Mukiadi Otsango na ba n'oubliez na yo Ngai moto na mesana kyo dîner na ba lèvres no papi Ngai moto na mesana kyo déjeuner na ba tendresse ba caresse na yo Nanyango akomi koluka Aye efface ngai na mémoire na yo Nanyango nga siliko dégraisse Ba sentiment na bilengi na nga Merci. On a ndemba motongo yemba ki on azwaki. Ton ayemba le roi de la forêt c'est qui diba. Et lorsque c'est qui diba ton ayemba qui malela elle qui me colon est belle. Ma webo inango ko libéré. Esprit nanga elobinanga ya. Abi oh watana ba yembango yopo yembi. Non ça veut dire que na sa polyvalent. Na mi se loko ne mo suwera yemba na kata nzema bula wayo rasala vocal moko wana le roi de la forêt vocal ngo kiminga ye e ba kuta bongisi na kata studio aba pena prise yema ngombe prise nzemo nanga na ko yema ngopete ça va. OK, c'est bon. Donc comme déjà na fin émission na biso, j'espère et si plaisir na balandi tout ya radio télévision baninga émission to panza ma solo. Merci Simplice pour l'invitation. OK, merci pena merci. Oza pena ndako na ngai radio TV. Mon boss Emmanuel Djanga na open palais na ngai talaka coordonnateur na biso Bosco Bomba et na bosani pe les sociétés le coordonnateur des sous ya Guy Mboma open radio TV pena palais pena. OK, moi na ya suka et puis ma banga na bato bola. OK, merci pena merci donc mot de la fin na ngai zaka ke bientôt nzembo zobima ya moko ya mon boss Emmanuel Djanga. Donc on a déjà na kata studio et merci mon boss pour notre soutien et merci pour notre nenge osali po oedenga Simplice eta que jeune talent et c'est ça musique eta molora bona batamite mama la moloko la boss Emmanuel Djanga. Donc mon boss c'est vraiment merci à trop pour na studio ni nazanango et puis nenge zawana donc monde la fait ngeza que bientôt et le quoi les obima si on a ya boss Emmanuel Djanga obima déjà bato bo consommer yango et puis bo comprendre qui est Simplice bato bo yeba timbre ni Simplice akombela nzembo wana et pona bambote na ngai na pesi bambote pa ya na bandana ne pa ya Vienzambe na lolo na ba Angel na ye na pesi bambote po vie atala be mission na trop abenga ngape na en tout cas Simplice na otala yo Vienzambe pour cette maman botanga maman Chombe Benoît papa na nga Regolo Baki. Et sans oublier Guy Milman pour na kati ya France et na bosanité Carlo Pinatelo na Paris Joma Ambrosio na kati ya France et na bosanité Jogo Soule Niki Joao d'Angola Aurélie Dominga et na bosanité bandeko nyonso balingaka Simplice na balingaka Simplice na pesi bango mbote et merci na yo moko pe Baby Love
en tout cas vraiment émission et j'appelle Gara Love donc émission bon si ça va donc va mbote pene belé et donc on peut numéro nanga contact numéro nanga pene za ya weli mo chaîne code na biso ya mboka 89 77 88 783 ya weli mo chaîne 89 77 88 783 et na compte Facebook nanga koma Simplice Lubaki on a compte Facebook nanga so bobeti bokozwanga moko to sera dans les bons merci. Merci Nabadino surtout Badaki connecté branché pour notre émission. Là j'ai dit un grand merci à maman Clémentine Ndjouzi Bizouli. Je salue Douglas Tungu, je salue Fabrice Mangala, papa Nephraïm Bambote Yangoana. Un grand merci à Vicky Beno, un grand merci à Frida Ntamba, un grand merci Nabaitou Balandarabiso, merci Mingi Navi Nangamokoro Matumola, un grand merci na Princille à Bossenjan depuis Suède. Je dis un grand merci Nabilonio surtout merci beaucoup. On se retrouve pour le prochain numéro. Bye bye.